Laura Sokoko. Laura Tula Nina Bekai. Wana Zai. Wana Tula Nina Bekai. Ya Laura Sokoko de Makambo. Ya Laura Sokoko de Makambo. Ya Wana. Peuple Zaïwa, Oya Tousangala na unité à Bana Zaï, on a tombé à la papaya, tout sauvé, nation à bisous. L'air est grave, l'air est plus que grave, l'air a sonné, il est temps les peuples Zaïwa, les Zaï, aux Zaïwa d'abord. Naé Bissa Kibino, Bazaïwa Nyoso. Et l'ombe à Mobali, à Laura Sokoko, tout la nina Bengaï, 6600 portes, mon abatou, y'a papa qui bambou, mon amama qui va vita, les rassonnés. Peuple Zaïwa, Bipa, Igno Sobosali, tout la nina Bengaï, Bonga ya Kobenga, la papa ya paix et Koki. Ezali mboka bakoko batikela biso tolongola somo ya bato naiboke cuwa yambo na beleli oyebake bandoki basili te akanisaki balwa nde batuci ruberwa moise mwangabu aridi politika ndambe bakalisi bakobotola biso mboka. Oh, si tu fumoli miso na biso, bana bazai bandundu, si Kivu Nord Kivu, Kasai Occidental, Kasai Oriental, Kisangani Kindu, Equateur Kinshasa, l'air a sonné, Goma ya Delivrance yangoyo, Boyo kamalo baboke tuwa yamba lobi, ezali ba vérité, oyeza koleka na mboka. Bana Zaïre boyo kaye moto akoki kolinga mboka lokola biso te. Mboka ezali dirige na barwande batuci Felike Chilolo Tisekedie oteki mabele ya bakoko na biso ti dirige bien ti controle bien ti maîtrise bien classe politique moko ya bandoki e. Ah, y'a Laura Sokoko, tout la nina Bengaï, l'air a sonné. Belle la, belle la, n'a pas y'a Laura Sokoko. Écoutez, bino, rien, rien, rien. Tanga belle n'a pas moi, y'a Laura. Y'a Laura, a télé mi pour la kobou de la moka. Sokoko, mobile, y'a un bébé. Andimi mabele ya bakoko na ye ekendete bana Zaïre bipai nyonso bozali ye oyoka maloba ya bokecuwa yambo nalobi verite mpo mboka ezali dirige na bapaya na 2006 peuple Zaïwa baponaka Jean-Pierre Mbombo alobi na biso jab c'était inacceptable 2011 baye koponetel Tisekedi alobi na biso tola la pongi ya babebe 2018 ekoki ye badiaspora na bana mboka basangani Martin Failo alobi otokende na reforme tokosuka wapie na bapolitise nyonso korompi mboka ya bakoko na biso e oyo bakoko babundaka lipanda kozwaka le 4 janvier 1959 Lumumba na Kasavu oyo kansango bavandaka na table ronde bango nyonso bazalaka bomoko mpo na kosove mboka ya kimbangu lelo Mozito na Moise Katumbi olobaki bozali o bana lamuka lelo bondimi bokende reforme na barwande okoki kolinga lisusu elektio te bana Zaïre bofungola biso e ngai bokecuwa yambo nalobeli bino verite nakoki kondi
animateur papa ya ba ko ya biso isonya soto sanga nae onda koluka bolamu ya bana zai itumba o ezali ya bangala te na baluba te na ba swahili te na ba kongo te oya to bunde tumba ya kimbangwe Kimbanga mona kapasi na prison Asala ka 30 ans ya prison Maréchal Mobutu Sese Seko Na bo jeunesse na ye nyonso Abunda ki po na unité ya mboka wana Moto akoki ko panja biso te Peuple zaïrois boyo kanga ye Na bere libido na mokili mobimba Na miya kotia teme na maloba na zali koloba Na telemi na pusansi ya bakoko na ngai Ma bere na biso ezali ya batu chite Kanambe na rubera na moizi mwarungabu Na bise njimani Bozo ki mambamu na ane oyu Toko kiko ni matele lombo kana biso Sala dirige na ba Rwande Batuchi Kagame na James Kabare Na Yoweri Moseveni Abo mimi solo kona banditie Quelle sorte ya peuple lo babo kechua yangu